Jelio loyembo miutina motema nabo jelio loyembo nanga yoka kolela nanga mwana na yo nabo jelio loyembo nanga bolingo yangai mwana losambo nanga na bonjelio Mon ami V12 a commandé qu'on en aille. Mais au bout des cas, il y a pardon. Oh bah okimi mvulo okokota na jam soki ebalo kimi balo kina mvula nde onazomona. En tout cas, na repemela, o zanda kuna yo. O repema kuna nda kuna mbano fe 12 o repemela. O zanda kuna ngai. Atana gangi atana tumbo atana saini zanda kuna ngai. Na ko feko tawa. Oh. Yo répondre zakawa. Oh, mbetu na sina tumba makamu so kenda kuna yo repemela ni. La date attend na parc, boke repema na parc na nda côté. Oh, na ngomeli pete na zongi. Ine o ditan se koki. Oh, ine koki wa. Oh, do so so côté ni so. Mais yo osolo ana mwana bien te. Hein? Zala pe ata na mwa tendresse. Si mon tendresse ni ngalo na mwana. Ba solo ana mwana boete. Na sali. Mais bongo ndengo zo gangele ne mwa. O ngana gangele ete na bia ko pema te. Suka ya besoin ko pema. Yo uzwa ye boke na parc boke no pema. Oh, mais abota mi aso ya ko pema problème ezani. Ezanda kuna eti. Si mo ba incompréhension depuis ça non. Te kitsana mutema bazala boete. Omoni so ozolo bana mwana. Lobaka na ina ndenge moko ya kimia parce que tant so azana likamba webso ndeni. Ozo tomboka. Leo mso azana makamba websa yo obomba ngo.
bazala na mwana ndenge wana te asa akomi déjà une grande fille kokanisa te ke ndenge ozalaki kobeta ye azalaki moke aza déjà na ndako ya libala donc il faut kopesa quand même respect simongo asali mwana te mais ntango azokota nazoyoka makambo ozoloba na mokeke ake kopema kuna ye na libala oza na problème nini simo sino take mama bokilo na aza wana azosala nyonso tuna kutaka alambaka saelaki azogate ye loba ndeki utau na ye nde moto ezobomele makambo kuna ngai mwana noza utau nalobi il faut yoka likambo na monoko na ye ayebisa moi je ne pense pas que mwana aza na problème na libala parce que ngai na ovandaka kuna non si monga nakenda kuna kuta mwana aza bien. Est-ce que ça va ma fille? Oui, ça va papa. Au moins si mon aime ça moi non eloko ezesala eboye bazemi aza nako zemi yaya eza maladi te okoyoka bafaiblesse nasina explikaki oyo makambo nyonso tu tosololaki yaya wana aza na problème te papa ezaka zemi donc yo zemi so mitiki ememi yo il faut ça babakasi ozosala mwa mosala moke moke soki oyoki mokongo mpasi omati na mbeto lali simaza eloko te mama bokilo na ye wana bashale nzambe apambola mama wana nakoya na poto awa oya kosungelanga mwana nde nafandi bona zaka na kimia obike amani yaya so bashale alobi asokola yo ndima na yo mpo mama wana aza na boboto donc ndenge aboti V12 ndenge aboti yo bofanda kimia na mama bokilo na mwamu mama wana non bashale nzambe apambole na bapriere na ngai nazotia ye na bapriere bozala bien mpo asungela nga koko na ngai yaya ka nde nalakisaki yo botosi mwasi ya libala azalaka na botosi une femme sage bâtit sa maison nde ozobanga bama bokilo na obangaka ye maman soki na ye awa fozala nanga na kimia température fozala ya bien adefa naza makambo na motema nangi nasola non mais ntango nazoya kokuta biso moto awa donc fourneau mosusu na yo okuta awa mama naosola nao ndeni mama na ngai tiaka ndako na kimia babi mama nde abatelaka ndako mama nde asimbaka ndako sikoyo nyonso ozotia moto ozopesa bamoto toke ose confie na nani na place to se confier na oyo toyebi koza engalisa moi to se confier no eza te toza na bomo nanga moto nasi na bali nakomoyoka su bomo ya kosola nao nakomobanga napusana nao nasola parce que nebi mama okosilika okotomboka nakomogarde ka makambo na motema condition naza no mama boyebi yango très bien nakogarde makambo na motema te nakokoya mpe koperdre nga kaka boye mama na nga amaninga nasali yo nini mwana ngai nasali eloko te nangalisi eloko nini kaka nazoloba nanga na tata bino makambo nanga na simo bokotaka ngo te olie mapeza wana kinosala lipolia mwana mwasi azemi afanda nzala mingi te Bonjour madame. Bonjour madame. Excusez madame. Nalingaki na tunoka soki V12 azali pona luka. Kota mama. Tosola na kati. Merci. Malile eza makasi yango na boy kotika oza wana. Oluka V12. Na oluka azali. Pona obengi azoyamba te, ça fait 2 jours na oluka. Bon, la préférée na ya kamba mon na peut-être na zo pour azo yamba fonte. Oyo ke pani mo za na te toi na masolo na biso azaka frère na ngai collègue donc toi na masolo na somo to sala ka déjà mais fallait to sala mais na ozo été en tout cas ça fait 2 jours na oluke na ozo été. La compagne là comme déjà bossé ko yemi fait bien. Ouais na yebi ça fait pas. Combien ça te? Ya na van sao. OK. La ngai. makambo nyonso nga azoloba na yo namoni te lokola ekota awa ebimi awa ozoyoka kuta ta ngai te kendo osala misala na tino na se nisukola babilamba wana kotia na mashini te
ni kango na maboko na libanda okamona otandi na singa la singa au-dessus pe ciment wana ya cuisine na mona kango eza salité omo simoko salité oza oyibo sala te loko te na yebi te baparent na soki balakisa nini musala Mama. Nini? Madame. Bongo siko nini mupa yango yelinga nta telemaka sona solo babo telema kini ozomwa lokwa mwana wana osana na kati ya libungu ozobota prince Harry omona mwasi te kaka yo nde mwasi bino mbale bwa ndenge moko ndenge Fedusu azwaka ye mpe bongo ye kutu aza na mwa bagrade ebele mpo atiki mwana asa na mwana mokolo ya Fedusu yo oyo toyebi te soki akobotama ube soki akobima ndenge ni toyebi te nini nasi nalobi na yo mopa yango ayeli ngai ayeli ngai ata ayeli mpe yo te mama ayeli nani mama oluka nani Fedusu aza te songe boyebisi ete so naloba telemaka ozomelisanga pema kende kuna ya cuisine kende osala na tindi yo telema omifandisi lokwa soki vele onie boni boyeko mais yo baoloba na oti baoloba na yo ata yo tala petio na bula ko kutukutete so maabokilo alobi tele basala makambo maabokilo alobi nao eza nga te eya nde maabokilo nga te telemaka sa makambo balobi no te ya ofanda obi nini ofanda yaya na ovande so te Armani nakei salanga mpe mbamo mosala wana ezala sekuna na koakompagne nde yo wana ozwi makasi anti please pardon makambo utyoleka likolo please koyebisa bamama yango te pardon omoni Fedusu azani na problème te problème eza mama na ye mama nde moto amei makambo nyonso ndenge ozomona ezoleka cause eza mama na ye Fedusu aza na problème moko te please vraiment nalingi te bamama bayeba makambo ezoleka pardon oza mpenza sur nga mokolo boye ka ndenge na ye ana ndako nakuti yo mwana ya sere na nga kaka ndenge baotraite bongo alinga nake na vande na lobi te nangi na natuna bovivaka bongo anti omwa makambo mosusu moyen nalobi eza te bo mosusu wana bajene wana ozogangela za nani mpo yo lobi mama o mama ya ba-Fedusu azalaka bongo to na nde te fi wana mosusu amanke yo makasi bongo oloba mpe te mama mwana Fedusu ya kino avanda na bino awa pardon nake anti pardon omekinaki oyebisa bamomiloko te please na camarade no te na camarade no te oyo bosalanaka bacode ya basouffrance na bino nga na camarade no te ok n'importe quoi Peka moko ondire eza kozela yo donc efoma na se shop ase ok bani bashop na yo eza pembeni eza pembeni eza mosika à votre santé merci merci naza komelamela yanga desi ezaki otanga mwa bibe biso ya biso ezala sans alcool Fante kimia. Pepele. Mama na beuza ba kimia. Na uza so kimia muke. Nini nangai. Si moi tungsanga yo pozo tungsanga ni nangati. Tungsanga ke na soko tin na ke na Dubai na ke pem. Ulimo ke Dubai? Na ke kasi po uzo luka uzo tungsanga kimia na ke uza kimia kuna. Vala leve. Na ngana tuna na boni Armani. Amani aza bien. Ngana ninga soke ne kuna su mingi to moni
le quoi de maman bukilo na zawana donc na mona aso nazo ke kuno ndie nazo ke ngo chai ba kaka so ndeni azo qui paye bien aza bien lambela kaye donc tout asa ina ke makamnyo so na nenga na mukumba kuna iye ka ne mudaki pakai nga sute donc na ebi ki amanya sabi mais concert au pesa omoni soki oza na mwana aza na libala ata kuto yebi bokilo aza na ye bien o mobali na azaka na ye bien il faut liso ezaka mingi kuna et surtout ke olobi so aza na zemi ponga pe na yebi aza na zemi mais kotikaka temps mingi te il faut yebaka évolution ya mwana ocomprendre mpo makambo echangeaka pa apamba ye makambo echangeaka pa apamba baoki olingo lelo lobi mpe baboyo na babokilo surtout babokilo na mona ozokendanga na masisi nazo comprendre donc naa nanga mpe sango te ndako mpe eza église te so bomonanga songisongi mafu mais naye nanga mpona kosauve amita mosusu ya ye makopi boni kala nazali boni kala intendeni namonaki ka telema mpe nautaki répétition toza na acoustique moko kala te namonaki na solo susini okoloba nanga na zela opo nde naza awa après kouta awa naokende sur répétition na kati kaka botana baki nozele loni ezalaki ichan ozelanga tobeganga toya nzela moko aisha tika nano angela loba makaba misiki siko te pardon nini ya mami angele nini yo tuna ngani sikoyo yo ndenge oza jeune ye na oke comprendre mais yo mama leki ya mutu ka ndenge ovandaka na ocontrôlaka vie ya Armani te mpo na bino botyaka lokola sabala na ye abala bolukaka ata suivi na ye te et en plus aza na zemi yebisango mona Armani comme Angèle après toi camarade nanga wa famille nanga te so oza likambi fo yo yebisanga obi te ya na bila attention tika ya lobo mamba attention eza te so lo kange mnoko ai so so kana ba problème Angèle tout so la zaki te ça na bitika kamuno Aisha sorry nanu na osola na po na mona ka po kipaka no bi Armani donc na mona ki yo o ka ko limiter nga so na solo na yo o ko suki centre biso te lo kana nga osola na ya e o swatan ngayo situation akuta ki kuna etant que moi c'est ya na sepela na moto po na moi c'est situation akuta ki kuna na ebite na kendaka kuna me makambo changer sikoyo nde na yeko comprendre ezala yo Aisha ezala yo bokendaka visite so na ndako na te Armani azana kimia te kimia ngo ezate ya nini Armani akoma na mbanda mbanda ngo wapi ya ndako moko est-ce que webi peut-être webi bo ka soni tellement bondima yango bo bombelanga mengala sina yebi comment Armani moi c'est kitoko ndenge wana aoki ko accepter pena baela embala et pour na songi nanga na mekaki ko sonde pour na longwa kisuno kite malgré fallait na kende na kuta na bato bando zela na zoki lisusu ta ngana la na mouvement santé anda ko wana na vandi lisusu na landeli mangala bokilo azo pesa Armani sikoyo yo a tout à l'heure a otolo balanga bokilo na ye na kendaka te po bokilo na ye tellement alinga kite modèle azo gangela Armani azo lengela sikoyo fi wana mbanda ya Armani bazanda kumoko po avant na longwana na ningaki te na mema masolo a lokuta na luka penza na comprendre penza eko kani déjà na sisita c'est que yo yeba déjà obombela ne eza solo oui eza solo si bomona ye na ye na pasi namonaki mpe na ndenge nayebeli Aisha soki nasukaki na ye alinga alobaka o te nga moko nayebi ndenge na kosolola mama mosusu esenga te oyebi ndenge akosolola na yaya na opo azaka na tension non malgré aza na tension ayeba quand même et puis attitude na na ndimi te okaki koyebisa sere na Angèle même si koki yaya nomona olandela ngo Angèle mwana nazomona moki awanazana na 21 na kaya pamba Angèle nde nakoli boye nga nde bomoni nga boye mobali atika ozolanga mbanda te
comment moi on a la beauté na poto moi na beauté toujours beta sur la beauté na ndako à 21 na mobala zole mbanda moni siko soki Angèle ekoki te te ok na ok mais soki bozalaka na Angèle ekoki te biso mpe moi ya ndenge nini mwana aza libala aza ne mwana moke aza ne so bazoba bapara na ye mpe bayaka souvent te aoki osala mpe makambo ya bongo sorry so na blesse bino mpenza nakokaki kobomba ngo te am sorry nakoka kobomba ngo te mpo amani aza koapele aza mpe lokwa mwana na ngani aza mwana ya aisha toyebani koti nana mpasi bokanisa te mpasi oyo bino oza nango sikoyo ezaka ya bino moko mpona se nakota na famille oyo oyebi eloko tiki awa te oyebi eloko tiki awa te zalaka mena tobima kaka tobima fait 12 kende na waya ya na soya ya na soya na kusala bilisa nasali nini bible na otanga mikolo nyonso na monde ya mpona bana omonanga konyokomanga na po moi sambe nasali nini simba motema na ngai kolo simba motema na ngai pesaka kimi omengi na ngai mono motema makasi boye mpo nini nazosufula betelanga ta lisolo te amania ya akokufa soki boke kozwa ye te oyo eza parole na nga d'honneur na makambo oyo nga namonaki na miso akokufa soki kokufa te mwana aza na libumu na ye akokufa pourquoi nalobi boye omoni bato balobaka te etondaka bango na kati ekoki koboma mwana ou bien akoki kobota avant na kobota wana ekoki komema na ye na mwana nga conseil napesi yango wana nga oyo nga nayelaki yango oyo nga nabimi na nga nalata linete na nga mpo nakoki koloba makambo te mpo naokama mpoma ya miso oyotanga nga nga nake natikeli bino soki bokozala na besoin ya assistance na nga joko bokokende bobengi nga tokende mpo na kanda nayebi te bokilo nayebi te pardon boyelenga bobenga nga kaka te pota mosusu bino boza na mitema ya kosupporte bozoba na mwana na bino mai ngai jour onaka na nga nabebisa me namonaki so nabebisi V12 akoyina nga mpo wana mama na ye nano mpo ata bandaki kosala mama bokilo wana nakokaki koagir mpe mabe me na respect ya mama ya V12 na préféraki nasala eloko te mais soki bobengi nga nayo obebisa mbala nsima ma chérie mama copine na ngai tomone na yo toyeba tokouli ensemble mbala nsima soki oza likambo benganga nayoke merci nga ake na ngai donc suivi bobenganga nga nake répétition mpo baozelanga ta kuna lekisi na r naobanda répétition kala te donc otwa nauti pake te ndenge otundelanga mpenza na kamonga batuna te eza nini susu ya minene kweli ya nini ya minene eloni yayo ezalaka mikete ya minene kaka eloni susu ata bazoba no makambo asolo omonaka so ndenge nini so neti ngai nazalaka jaku antuka namiyebaka te mwana aza na problème mwana aza na problème nini abani aza na problème papa ya nini veduza ezolembanda mami simon mwana mwasi wana na kati ya ndako moto ayeli koyebisanga angele moswahili wana eza alo londre te wana alo londre ndenge nini estce ye moswahili ayebaki ke mwana aza na zemi ake kuna kuti ye kuna donc kuna mwasi wana ya sika bayeli awuti kisasaka alors fo kende kuna okende mais natini yo te okende osala trouble kuna asimo boni banota bela boye te kasi yango nalobi na yo kende okende koverifie peut-être ta mosusu mpe kokozala alo londre kende kotala oyeba soki eza ndenge
Na okay kuna. Na bonga mana na ta nanu. So peut-être ata na buto na okay kuna. Simon okay kuna mutema na kimia te. Ah, yo pezala na kimia. Ta musu ko ozala. Eza solo ou bien peza lokuta. Bala sisi na kimia. Natanga Bible msuna roka bien. Tanga na Bible. Ah, bino pina lo sa mongo ebeba. Ozotanga Bible na bakanda na yo. Est-ce que liloba nini ngozwa kuna malamu? Na bimana ngai. Simon yibite ke Bible za mai na bomo. Yozo ko pesa ka kimia te msu Bible ka on ko pesa ka kimia. Mai na bomo c'est-à-dire. Yango. Kasi mela ngotonda. La porte de poignée. Hein? Va t'asseoir là-bas. Hein? Fandana, assis-toi un peu là. Hein? Et toi? Que nous faisons maintenant? Ramani. Oui, maman. Yango mobile naza. Akene musala. Et bon ye mama bokilo na ona ye mwasi yango soit dire mwasi ba ye liyo o ba uti na ça va. Amani. Mais je t'appelle. Ah, tu me réponds Babi Maki. Ma fille. Yaya. Moi na buta. Moi na liboso. Azaka na secret na maman na ye. Yaya comment ba yeli moi si ba utine ki sasa. Ofani na mbanda. Moi je ne sais même pas que ba yela ki moi si nanda. Ilo nous a bombé nanga. Na yo kamona munoko batu mususu amani nanga. Tu es ma fille, moi nanga liboso, na banda vi nanga na yo. Na ikoma maman po na yo. Yaya. Comment tu peux me cacher ilo comme nene somo pe ngai pe salité bona katanda. Amaninga na botu ana Londra wa. Osa mwana moko bota nyawa. Bana poto bazaka basongi songi pa ba maman na bango. Mais moi je te comprends pas ma chérie. Yaya. Mbanda awa na poto bato bauta kisasa wana
baka na bakisi na bango makambo na bango so mabe wana kisasa kindoki baka na o yoza mwana oyebi kisi to oyebi nganga to oyebi loko te faut kofungolela nga mwana nga pourquoi mutima makasi bona nga mama boti yo na age yo et puis bombeli nga mama no nga nde na tina koli bona na boti yo bo na tika oza na mbanda te oni kamba somo bo oni kola nga bo mondo so cha matama wana na biso maman Boni. Vous allez bien, ça va chérie? Ça va? Ça va? Aïcha, ça va? Vous allez bien? Ça va bien. Ah ok. Sorry, na va oh, maman, vous avez mis le côté? Papa, tu es comme la tête. Na comme la tête. Papa, nous sommes les cas. Vous sautez nous sur les cas. Oh, ils ont les capés à Katanda. Non, tu es bien déjà. V12. V12, vous avez vraiment problème pour Nanga. Papa, nous repayons ça 24 heures. Dans 24 heures, on a repayé ça. Condition est à moko. Ou bien, papa, ou bien, moi si o yo tient ndako, sirène yo kotia, accueilli, atiki moi na kimia. Ou bien, na eko zo moi nanga, na sina lobi no moki. Na pèse ba condition. Ou bien ba tiki ndako oyo, yena mama na oto na moi sino wana yo nek ça. Ba tiki ndako po moi na nanga afanda kimia. Na ko exposer moi na ba danger makasi bote. Et surtout na état wa zanango. Regarde-moi un peu papa. Je t'aimais de tout mon cœur. Na yamba na ndako nanga, pe na yamba na motema nanga lo. Na bota moi na liboso ya mwasi. Mais yo comment le quoi moi na nanga liboso mobali. Mais tu m'as déçu. Dans un moment tout binga mbeli na katikati motema. Je suis en train de pleurer. La situation où quelle est la solution? Merci na émission. V12. Ah, nzambe na ngai. Non, moi attendez dans le batende na zap. Moi banana yakia. Ma mnos tezo leka. Nande to yoki na sango. Ya bombi. A bombi lokwa a message na ko kunda makamna motema a bombi ango na zemi na makamna nyoso na mutu na ye a bombi tata zo ya munene. Ya ba souci na ba tension. Ngana ese ki yo yayani. Mwana oyo aza makamba zo bomba. Ondimenga tembo. Nani mama Aïcha, omoni problème oyo tamsu bokwa on dirait que ngai na yebaki ke moi ça zamuta ki ça zo ya te na yebaki amondi. Et maman, boulimbisanga. Je vous donne ma parole d'honneur. Omoni problème on a trouvé solution nango. Omoni maman na yebini na okende nango. Na yebini na okende nango. J'aime ma femme. Alors manaza moi si na bali na mbongo na honorer et puis azana zemi azana mwana nanga makambo yo na poto ezalaka teza soni pe ponanga Aïcha eza soni kwa mia fa ozo mona na yebi makambo na osala mama mona mwaso na oke na ofanda wate soit mama egande naza mwana na ye soit mwaso na nde mwana na ye mais na trouver solution na maman ne vous en faites pas a okende. Et moi, si je suis danger, moi, il était, je la protège. Bolimbisanga, maman, bolimbisanga, et ça sonne. Non. Et il y a une volonté dans la tête. Naki simpli, moi, c'est aïe, bon, na bota na moi, na Kinshasa, bon, na ebidi na trouver solution na maman. V12. Maman na yo, yum to bengisi. C'est comme moi si on a un peu de temps. Ngana yeba kite. Osa assemblée. Na zo sauver ta Aïcha. Ngana yeba kite. Benga maman leko benga maman Aïcha na loengete. Na yeba kite. Ngati ba démarche banda ngana yeba kite. Ti famille babano sa ba démarche ba ya bazos ngana yeba kite. Wana penza nzamba zuka. Papa. Toi ba nkete. Na zo biso toza ba nkete. Maman no aye pour toi.
mbongo ya kokangisa soki $6,000 so $7,000 ya kobengisa mwasi aya na ye na poto azwa ngo wapi eza yo moto obengisi mwasi wana me ngai nasi nalobi maloba na ngai aisha te batoke toza déçu papa naza vraiment déçu nga nayebi soki makambo ekoprendre fin Bébé, boni. Hein, bébé, boni. Boni, bébé. Ok, api, cover 12. Boni, ok, api. Hein? Ok, wapi, papa. Mama. Ndoko, mama. Nde tolie bongo. Mama, nasa eso ya mwa iloko na biso wa. Ya nenga mboka nasala ama yela ngama ina mena V12 hotel moke wapi mama tena V12 mama ya mena mama tena V12 atele makei Simon mono mofandi yao nayebisaki yo totelema tokende Simon nayebisaki yo totelema makambo nga na yo tokutana ya mwana kuna nazoyeba te nzambe na ngai nazoyeba te bashala azoniokola mwana Simon nayebisaki yo telema tokende yoka malili nayebi te so ozaka sonzo bakolo sonzo bafandi na bango na kisasa yozwi sonzo olati na nzoto Simon ozoloko moto abondelaka ngai te Simon mwana azosufri na libala Simon yo bakolo sonzo bafandi yozwi sonzo olati mpo na nini Simon Simon pasi ya obote ekangi nga so mbala misato nayebisi yo nakindi yo bakati nyonso ebaluki nayebi te so bashala bota to abota te nayebi te nandimi te ye mama na V12 Simon nandimi te nandimi te mpo moto amemaka mwana 9 mois akonyokola mwana moninga boye te mwana na poto mwana nga na poto te nga te Simon nga te nakoma neti nakata na mwana naza na zemi aza likolo nakoma neti nakata na nde naza boye na mikata nasala ndenge nini mami vanda nanu explique nga likambo wana malembe nayeba parce que mokomosu tovandaka awa nga nayebisaki yo ke mwana wana il faut tuna ye ntango mosu aza na makambo na motema azobombela yo yo olobaki ke aza bien na libala na ye bokilo na ye ya mwasi asungaka ye makasi bo sikoyo ekoyi nde nini vanda oexplike ngai bof abandaki kosala sambla mama wana abandaki kosala sambla autaki Kinshasa kuna aye lokwa mama moko malamu azosala makambo nyonso to malamu azokipe amani bien amani azosufrir aza na zemi akoya kokufa so taso ekangi ebof papa yo ozoloba tovandi na yo Well, Dad, I've had enough of this. Seriously, I've had enough. How can we just leave her like that by herself? She needs help. We can't just leave her there by herself. We need to help her out. For real. We really do need to help her out. Et pour exemple, que sommes taqués na libala, bozubo teki kuna non, asa toujours membre de la famille na biso. Il faut tout aider. Non, comment comprendre. Nakasaki no aza ko comprendre te. Simon no ka comment comprendre. Eloko ngai na ko sentir na mtima na ngai siko. Na okezo mwana ngai. Na okezo ai. Ya mami zaka bo. Zaka bo to kotika mwana bo. Mami. Na lobi so pesa nga déjà rapport. Yo mi maka makambo mbangu. Oyebi mo bien ki aza na libala. Tango ya ko bala yo mto so biloko belete. Nga zo ke londo. Nde lobini. Nga na obenga papa ya V12 na solo anayi yo tika dossier wana epa na ngai obino basi bomimaka makambo na brutalité tika dossier wana epa na ngai nga mona yebi ndeni na osala
yo zala tranquille nga na obenga papa ya V12 na solo anayi nayiba soki ezoleka ndeni bof amani abala me basombi ye te kasi lelo sikoyo andimi lelo te ntango nazali koloba na ye totuna mwana ntango mosusu likambo eza kuna aza koloba kaka ke no mwana aza bien bokilo wana aza bien lelo sikoyo baluki me zela tomemango na malembe tokomemango mbangombango te suka nango ozali yo kende obundisa bango nalobi teke na okende obunda nabinaki korécupere ya ngai mwana 9 mois na nga pamba te nabinaki récupere mwana ngai nazonga na ye ntango aza na bomo azopema lokola aza na zemi nga mona obokola koko na ngai na poto toza mpe na poto nga mpe na boyi te mais okokende kozoye lokola saki ya fufu te ifo kobenga papa na ye tosolola te yo kende ozoyeka mbangombango Ouais, dad, il faut que vous soyez pour. Maman, bon, là, tant que ça a eu problème, ouais, il faut que nous ouais, bien sûr. Il faut que nous soyons. Aïcha Tala. Ola na maman grande sœur na yote po na yebi ke ye azala moto. Omoni dossier o to komema o malembe to ko récupérer mwana biso ozonga na ndako. Donc Olanda sœur na yote na yebi ndeni to kosa. Décision bof ya ko récupérer eza bien makasana on a sepé na au monde surtout tiki Armani alors kufana zemi pour récupérer ça bien naza ça Armani zonga ah soki no bana la posa na ye soki tobengi bino eza po boluka solution pour makambo na 21e siècle ezalaka te ekoko ozala te nayebi te so eza culture na bino mais na ndenge makambo ekoma na bonzambe esalamaka te ya koya kotortire mwana moninga naka boyebi ke oyo eza poto papa explike bango mpo nga deja nga njese matinga mpo nayebi te oyo aza na fone na papa na babe 12 bonjour papa nabengi yo mpo nayebisa yo ke omoni soki bomoni ke makambo ezosimba te na préféré que moi na zonga na ndako parce que jamais beaucoup ça la que non awa ndenge toza bobo kamata mwasi mosusu bo bakisela ye kuna na ndako donc wana eza suli bala te po ezalaka te nulle part esalama makambo ndenge wana alors nako préféré mwana wana azonga na ndako comme ça ya continuer na mwasi na ye oyo awuti kisasa wana ami zwa fone nyonso wana ye allo papa papa biso toza na mposa oboma libala ya mwana te Pone to balisaki mwana wana ezaki te ke azonga tutu na ndako. O comprendre? Ezaki aller sans retour. Bon, biso na makambo ni sinenge zeleka boy. Bozi mwasi bozi botina mama na bango bozi ko tia mwana muke na kata ndako. Tozo sepela na ngote. Problème eza boy. Soko bolingi to yoka na kelibala o efanda. Bashale na mwasi ya o ayaki na ye na mboka. Babima batika Armani kimia. Babima na ndako. Babima batika libala e continue. Soki bongo te tokodili na bino bongo te libala ekufi soki bango baza na kata ndako. Yaya. Oui, ma chérie.
Viens. Ouais, nakwesi biloko. Okomanda bate yanga moko. Oyo eyaki deja nasi nateka etekaki. Omo teke na komeka ngo. Uta. Oyo yanga moko. Oyo. Nane kotanga. Nana changer na lata oyo. Nanga natanga mpona moni nayebi te ezosingo ezalaki ya kokotisa te kaka oyo namoni yango eza bien. Eza bien. Zonga nsima alatisa mokongo bien mpona mokongo ya kosala opasi te. Boni kuna naye nango lekisa moto awa. nde mopepe ezalaka kuna mopepe ezalaka te oyo eza ndako na ngai place na wuta yango oyo awati yo ngai ngai nayebisa yo mwana ngai napesako baconseil nazoloba yaya yango vraiment yo oyo kosimpose te ata nde botaka na papa na chambre wana ozosola na ye omeka oconvaincre ye ke abengana mwana mwasi wana so omoni mpe moyen te bengaka polise bakende yo ozomona poto te mwana oyo mama mobali nanga ndenge aza na problème moko te mama mobali nanga alinga problème ezouta ne pa mama na ye mama nde moto amei ba problème nga ezalaki nanga lese na libala nanga mama ta bino mo nalobi mpo mwana mobali wana ndimaka biloko mama na ye se baza complicité na mama na bango yama mitika oboti mwana oboti motema na ye te mwana oyo azocouvre na ebele ndenge ni mobali yango bwala problème te ndenge nini azwi mwasi mosusu aye na etina ndako c'est ça le problème elongo mama bokilo même si mama na bango alobi lokwa yo asabalaki yo moto ya liboso ifalaki abofanda bino mibale ifale mpa babebisa bongo moto nanga abimisa mbongo mpo mwana mwasi alongwa kisasa ya seke ça fait 12 toloba nini Aisha eza mobali moto abimisaka mbongo mpo mama na ndenge aya poto asalaka te ana eloko te aolia social voi même kutu ndenge ezalaka bongo mobali yo moto azosupporte yo siko mbongo oyo ya kobimisa mwana mwasi na kisasa koana na libala nani abimisaki yango mama eza nango V12 te mama ndi moko asorganize na ndenge na ye na babusiness nde bamimbongo naza na nde ayina mwana mwasi wana eza mobali na ngai te boci kokondane ya bosono bwenini mama leki koloba bosono bwenini ifala ozwa nga ozwi kota papa mpona nini fo ozwa biso ozwi kota papa mpona nini nga to mobalaki eza bino te moto bofandisaki nga ka place tofandi awa bozoconseille ngai libala ezali boye fo kolenga libala na condition oyo te bino te soki mwana azwi libala balobaka bongo mais soki libala yeke na otengama naza kotengama te naza mwasi babi motema mwasi eza sanduku bana kozwaka makamba libala na nga na kotandaka bino kasi baconséquence yango omoni yango zwadi na tension teke mwana aza mamebele ala tension emata ye déjà oyo ovandaka boye mwana akoya akufi mami ntango nayebisaka yo nayebisi yo tofanda awa na bayasmine nazoloba na yo na Solange awuti biamengama eti awa tofandi mama ya Gabriela topesa conseil V12 wana aza bamibali na biso mama leki na ngai te pa to traiter makambo toza na lime pa toucher mobali na ona okela mbani wa okene wa aonoranga ikambo bosa na pete boni na rappeler bino aonoranga ndeni obi nzembo lopeto latisaki nga ya ngwanzo ekomelinga ekomeli omini ekomeli ngai na loboko ngwanzo te na garde ngo siki za ngai yomoni nde eza bongo amani yo kati ko nde ondina ndimi mobali no aza bongo nga mama no na boto na bi so omoni bachilo mono yo pupelisa soko omoni mwana mwasi asali yo ngalisa koma boye soki nini soko omoni eloko te obambi eloko yo oza nzembi oza bavantage sala baeffort fungwama mama boyi mwasi azima azala na makasi wana tuto bozoloba wana te yo tolemba longwa ye mami nzembe maladi te ye mami nakoya vana mata desini po mama na okende mama leki na bino ya kuna
On pouvait tout faire ça comme moto du là, moto. Pas pétrole, pour sauver mai pour ma moto, nous voulons sauver. Amani kende kasi soki likambo ya kobengaka mpe biso te oyo komanya na ngana tensionopema ndeni to nayembeli olopeto elatisaki ngai ya ngwanzu obini embusulu sala effort banda koloba fungola mongongo matisa yango mela citron efungolo mongongo soki mama nalobi yo mpo lobi na ye ekomi kaka kalisala ya kalisala atie yo mpo tie po ofandela libala loko olingi mobali na bengisanga ofandela yo kuna ata 1 mois 2 semaines kutu moke ata 1 mois makokilanga okima na ye pamelanga na okima po mokende yanga mizela nanu yusuku ozokotela v12 loko olingi mingi tosombelesaka lara na sonzo na mbonze totie nyonso tu yaya banzela eza nde okangama nakobenga kamara na paris ye mobali na nga alingaka na amour vrai nga mpe nalingaki na amour vrai toza na besoin bakisi te sore mponanga makambo osila nango ça va prendre fin babi moyibi azalaka na 9 jours 10e jour ya mokolo nango ye mami yo ozwi tata na osimo pardon naosumuka nake na nga welanga makambo na yo te kasi yo koluka kobela attention likowa makambo na ye te omoi bareponse aopesa naobela mosu te merci